Po akanga amenace nga mpenza na pene nakufa, po akangai nga mpenza na gorge makasi. Bapota mpenza etikalaki, badigital nde ezalaki na kingo na nga. Ntango asali bongo, ye alinga azwa, ye moto alinga azwa mbeli. To namoni ki ye alinga azwa mbeli, abi nakozokisa yo. Namoni wana, abi jamais. Nga mpe natie nini, natie loboko, po tozali na salon, po mbeli ezalaki na salon na nini, na basani. Ntango ye atie loboko azwa, nga mpe natie loboko nazwa. Bowelaki mbeli bino mibale na Natali ndenge akangai nga na kingo na makasi bongo, naokoka na opema ata azwa esu mbeli azokisa nga. Nga na profite, nazwi mbeli tema, mpasi elekaki mingi. Nga nacubi Bouton mbeli te akufa. Nacubi ye mbeli mpo ayoka mpasi, atika nga. To nacubi ye mbeli première fois, ezwi ye Bouton, atika ye nga te, akangai nga kaka na kingo. Deuxième fois, to nacubi Bouton mbeli, atika ye nga te, abotoli nga mbeli, ye moko abwaki mbeli wana. Kayo confirme mpenza na monde entier ke yo mpenza ocuba DJ Bouton? Nacubaki ye mbeli mpo se défendre, atika ngai ndenge akangai nga na Deux fois? Deux fois. Un. Nacubi ye. Deux. Nacubi ye deux fois. Un. Ezalaki mpona se défendre, atika kokanga nga na kingo ndenge akangai nga, mpo namona ye deya nakomai na suka. Mpo soki natikaki ye kaka bongo, nga nde nalingi nakufa. Mais nabomaki ye te, mpo Buto akufa ye sur place te. Buto ntango deuxième fois, ntango Buto siko makili ebimi ye. Kaya, s'il vous plaît, tokende no malembe malembe. Makambo nazoloba oyo, Sandra Bit ya mama sociale ayebi yango. Lisolo ezalaki boye, ndenge bato balobaki: bosisa ye kobunda, après Bouton alali na ye. Ndenge Bouton alali na ye bongo, yo nde okota na ndako, okenda kozwa mbeli, olobaki: "Bouton, yo tellement otangisi otangisaki makila na ngai, ngai mpe nakotangisa makila na yo lelo." Nde opoignarda ye trois fois. Donc otuba Bouton mbeli trois fois, 1, 2, 3. Ah, ya trois fois wana, nani yango azalaki? Amona eke maloba nga nayebisaki ye, moto azalaki pembeni oyo azalaki aza wapi? Naza na mposa nayeba moto yango. Balobaka ke o motu moko azalaki na mosu, aloba oyo azalaki pire petit ya Bouton. Mosu aloba oyo te, camarade na nga. Mosu aloba oyo soki Ozalaki na camarade no moko na kati? Sikoyo naoyeba te camarade yango aza nani. Il faut ye fai camarade yango ifala aya atémoigner, ifalaka azala ntango bakangai ngai, mpo ntango la polise eye okanga nga, soki camarade yango, mpo motu nyonso azalaki wana na kati ya lopango azalaki. Soki ye camarade yango azalaki wapi mpo bakanga ye mpe? Camarade yango akima na mwana. Akima na mwana nde. So mwana nga azalaki na kati ya lopango ti la polise oyo ozwanga nga, nazwi mwana nga tema, totikaka ye mpa bavoisin, nga na Merlin. Mwana nga ye natemi na mwana nga boye, nayesi na bi nalaki ebene mama tavia vou acompanhar papa to avi. Mais mwana nga ayeba ye te. Pourquoi abi aonde você não foram junto? Nga nayebi se na bi o to avi ti la police ye. To namoni la police ye, nazali na mwana nga na maboko. Ntango nali na mata, bayebisi nga: "Senhora, sobe." Po la police babengaki la police ntango tozobunda wana, Merlin atikalaki na kozwa pota te. Tobengaki, babengaki dala la police mpo balobi tema bobundaka mingi ya toko, il faut tokangisa bino. Wana bakolo lupango? Oui, nde ti la police eyaka. Sikoyo la police ntango eyoya, nde eyokuta makambo wana. Ntango eyokuta yango, la police eyebisi nga: "Senhora, sobe." Na mati mwana. Sikoyo ntango amoni bongo, mwana abangaki. Ntango amoni basoda, mama lupango azwi mwana. Mwana atikali na mama lupango ti nasali 4 mois na prison. Mwana azalaki na mama lupango, asali 4 mois kuna, soki 3 mois après, grande sœur onga nalanda ye ozwa mwana. Sikoyo nga nazala na mposa nayeba moto yango oyo azalaka na nini. Moto wana efala azala ti la police elukaka nyonso ti basiki basali basali tous les tests, balandeli nyonso partout. Sikoyo baotala bato tema TV Langa elobaka mingi bango. TV congolais. Bango nde baavocat na nga, bango nde baprocurador na nga, bango nde bajuge na nga, bango nde bazalaki batémoin na nga. Mais namoni bango te, batémoin yango bayaka te, mpo bazali na mposa témoin. Témoin ngo siko azalaka abe, fala aya. Eza ntango amonani ete ngoloba ete botika koloba bilobela, mpo motu moko te azalaki na kati. Kaya, ntango otubi Bouton mbeli deux fois, et après? Oui, et après nasengi ye. Ntango namoni alata esenga pembe, namoni makila oh. Makila yango ezalaki ebele, edomi ebele? Makila o oh, kaya boni bien vie na nga. Ah, ndeni o nabengaki, oboyaki, oloba ye te ti ah yo ye oza yo moko. Nga bi te, nanga moko te, mobali nanga mpenza aza. Ah, bamoni, namoni butu aye. Ntango butu aye, natali ye boye, namoni humeur na eza ochange. Ah, namoni inutile, akomi yo na présente. Natali kaka boye, nabi na présente. Na présente Alex Moka, na bi ah Alex, vie na nga oyo, DJ na biso ya mboka oyo, eh. DJ makasi ya mboka oyo. Oprésente DJ Bouton, DJ na bino? Oui, DJ na oh, aza DJ ti, azali DJ ya me mboka te. Mobali na yo te? Mais a mobali na nga, bato nyonso bayebi ke azali mobali na nga. Te, pa Alex wana. Alex mpe ayebi ye, ayebi ye. Mais yo présente ye? Na présente ye DJ bongo ya DJ na mboka. biso ya mboka oyo. Peut-être Alex ayebi ye, mais batika komona na boye te. Ah, mais ayebi ke mobali na nga, mpo amonaka ye na photo na ngai ya écran na ngai ya téléphone, photo na ngai na butu ezalaka. Alex yango asimba telefone? Amona mona, ayebi bafoto nyonso ya butu, amonaka mpe na Facebook nde butu apubliaka, mais Te, na telefone na yo, Alex wana asimbaka? Amona déjà, toteka na bango na lufu. Asimbaka telefone na yo tout le temps? Asimba déjà une fois, tout le temps te. Ah. Asimba, amona déjà photo ya ngai na bouton une fois na écran téléphone na nga. Ntango na présente bongo bouton, bama bandi yo présente nga, nga DJ na yo, nga bi o na bandi oseka, nga bi mais oza DJ na biso ti o nga aza DJ na yo. Asiliki, abandi mama ofinga nga. Namoni yango sensibilité na ye, simba mo vie Alex, vie Alex mobali na ngai tema vie yango aani mwa mokolo atali bo amoni yango ya sensibilité ya kobanda oswana, atelema place biso toza tozoswana déjà, akende na douche. Ntango azozonga, akuti mpe na mama na bitumba na ndenge ya liboma. Nga sikoyo Donc bitumba ngo, moto aprovoka ye nango ezalaki nango yo? Na provoka ye te. Donc na ndenge ya simple, soki olobaka kaka ke papa Alex oyo mobali na nga, enge eza problème te? Te. Na logique. Na logique, soki déjà ntango ye nano aza te, nalobaka déjà ke ya mobali na nga mpo Non te, sur le champ, tellement bouton azalaki wana, soki olobaka na motu wana ke oyo mobali na nga, bonge boswana te? Oh, mais na ndenge nakoloba ndeni, bouton wana ezalaki deya milimu na ye, mpo toswana ya trop, tobunda ya dega ya bapota, katakata nga bapota na dege moko, abebisi nga na bambebo. Bafoto wana bato baopublie wana eza foto ya kala oyo ye mo butu azokisa ngai. Ta mbebo na ngai nde etikala, mbebo na ngai ekoma na défaut mpona bouton. Tobunda ya grave wana, ezalaki bitumba te, wana ezali nango eloko moko boye, wana ezalaki ye moko diable na ye oyo ayaka nango na ndako nde moto asalaki makambo wana. To batemps oyo bapesaki ye azangi nini, sacrifice eza te, to befale bakoka ngai tema, bakoka nga te. Yango nomoni esali nini, bitumba wana ezalaki. Bobandi bitumba na Barcelone? Nabimi libanda. Ntango nabimi libanda, alandi nga, akangi nga tema suki yango ezali polele, akangi nga na suki, abeti nga bagenou, abeti nga bacoup de tête. Monoko na nga evimbaki, mais nazokaki te, mais navimbaki. Monoko na nga pene ezalaki ovimba, zolo na nga nyonso, elongi na nga nazalaki ovimba jour yango. Toke, nakimi, naoke nzela ndako, asimbeli nga lipapa, asimbisaki na nga, aolanda nga na mabanga, aofinga nga nzela nzela, aofinga mama na yo, zelo mona yo, zelo komona yo ndumba, afingi. Ozalaki ndumba? Nga azali ndumba te, eza nango nde ndenge mibali nyonso bafinga. Mpo nga banda azali na bouton, natika biloko na nga nyonso ya makambo na nga nyonso, natika mpo na Makambo bouton. nini? Natika mibali, mpo nga avant nalinga na bouton, nazala na mobali. Mibali to mobali? Mobali. Ah. Nazalaka na mobali, natika mobali na ngai, natika, naboya relation nyonso na ya basi na ya mibali, naboya bango mpona na basere ebele. Tosola esu te mpona Merlin. So balobi likambo nga na Merlin, nasilikeli bango, naobi aza mobali na nga. Ata ye mo Miriam Makamba apekisanga na Merlin, mais nayoka te, nabi naza na ye, aza mobali na nga. Alinga bolingo na biso te, mais naboya te, nabi aza mobali na nga. Ntango ye moni ke ah, ye alingi na ye, atiki bariki, aboya yango mpo nga ayeba na Merlin na nsima. Bariki aboya o nga nalinga ye, bozala boye te, ezalaki likambo ya likolo likolo, mais bokomi ya ndako moko. Aboya, aboya ti ntango amoni nga nalingi, asali nini? Atiki na ye pa. Nzela Alandi nzela, nga, aolanda nga nzela nzela, azofinga nga, azobamba nga azofinga yo. mabanga. Ntango nakimi, nakomi na porte ya lupango, nakota boye, nakuti bamama lupango batelemi na porte ya lupango. Mama batuni nga nini, tema na mile pema mingi. Nayebisi bango kaka, nayebisi bango mingi te, nalobi kaka Merlin. Ntango natomboli elongi, batali nga, babi e yango bobandi lisusu, bosali ka soki 2 mois pamba, bobundi te awa, bobandi lisusu. Donc bobunda bunda na bino banda Tobunda kala? Biso lopango da, tobanda lopango da, bayeba na bango biso. Abetaka, Tobundaka, betaka nino abetaka, banda betaka kala. ngai, apanzaka nga, atikanga kuna mutakala na une heure, akatanga bilamba, atinga mutakala na siko kobeta eleki mingi, aobeta nga nazoki na mbebo, ma aobeta nga, aobamba nga elongi na se, elongi na mpenza bo akangi nga na kingo, aoniatanga ngo na se. Mais nasala effort, nabima, taka nabima, nakima mutakala, naki okota na ndako ya voisin. To banyonso na bamona ngo da babaya, batali boye, oh, mwasi ngo babetaka betaka, mais avanda nika na mobali yango pa. Ntango ye mpe akoti, bamoni ye, bayebisi: "Ah, noko Buto, mpo nini yo obetaka mwasi na elongi? Mpe bobundaka soki bouti libanda, mpo nini na kati ya ndako te? Soki bosali journée bomba, bobimi te, bobundaka te, kaka libanda? Soki bouti libanda, bobundaka. Soki eza bongo, seke etikaka mwasi avandaka nde na ndako." Abandi azela, boyebisa ye akota na kati ya ndako wana te, azela bilamba nde na fenêtre. Nga babi o bilamba na wana fenêtre na ndeni. Soki yo nde moto ozwa bilamba nde na fenêtre, obima nango. Ntango alinga kota na porte, akomi na porte ya ndako po akota, avant kota, il faut afungola afungola porte. Si. Ayebisi, aloba, ayebisi bamama lupango, abi boyebisa ye 1000 dollar wana eza na kati, naosala nini? Naokata yango, naobwaka bilamba na ye, naokata 1000 dollar wana, azwa eloko te na kati ya ndako. Ngabi e nayebisi bamama na jamais e nayebisi bambongo ya bato, mbongo wana eza ya Bela Tiondo, esimba te. Kaya, toke mpe mwa malembe. Ngai nazoloba, naza monoko ya bato par rapport ya masolo ndenge ebimaka. Balobaki ke 1000 dollars ezalaka ya DJ Bouton, azalaka nango na kati ya ndako. Yo nde moto ozalaka na kati ya ndako, olingaka oyiba, oyiba to ozwa 1000 dollars wana? Bouton azwa 1000 dollar wapi? Banda banda Bouton banda makambo na bango ya ba DJ, DJ nini oyo aza awa olobake aa na 1000 dollar abombe na kati ya ndako en dollar? Ah, yo mpe. Kana otuna DJ nini oyo aloba na kati ya Lwanda oyo alobaka aza na 1000 dollar en dollar na kati ya ndako? Ah. Abomba aza api? Oyo baosala, baokangisakangisa ba bambongo misukutu mpo baoke poto, baoke po basi moto baosunga bango, basi basungi bango, mpo DJ moko to aloba nanga ke aza awa, aza na mbongo, aza te. Basi moto ba DJ presque mingi baa babuchu. Obi? Ba DJ mingi, oui. Baa banani? Baa babuchu. Ozoba mpona ba DJ? Naoloba mpenza ba DJ. Bazalaka presque babuchu. Mingi baza babuchu. Mibali, basi babokolaka bango. Mosusu akovanda na ndako ye moko, me moto afutelaki ndako wana eza mwasi. Nayebi, toyebani na bango bien. DJ moko to akosa mpo nayebi histoire na bango. Taka navandi na Ah, collègue oyebi na bango. Bakisi na bango. Nayebi bakisi na taka navandi na collègue na bango, abetelanga masolo na bango nyonso. Oconfirme ke baka na bakisi, eh? Naoconfirme, ba DJ balingi bakisi. Batika bakisi. Ah? Botika mpe kolinga kotiaka basi na bakisi. E. Botika. Batiaka mpe su batiaka mpe su Botika basi na kotia kati. Basi na kati ya bakisi mpo basalelaka bino. Botika. Oyo naoloba eza makambo nayebi à travers collègue na bango, abetelaka nga, abetelaka nga. Moyen na ntango kuyi bakomba ba DJ ngo eza te, mais bango mo place baza Te, nga mpe bayebi. Na boyi Place baza, baza bayebi. Na Nde baoloba boyi. Ntango naoloba boye, nde baotalanga, bayebi, bayebi mpenza ke Lorraine naoloba makambo ya solo. Nde eza na baba seke buto wana obeta mpenza maso, nayebi yango. Botika kotiaka basi na bakisi mpo balingaka bino mpe bosalaka mosala na bino. Soki bosala bakisi na bino, botika kosimba tumo bakisi moko boye. Soki osomba, somba, mais kokende koinitier te, esuki elo mabe. Kolinga vie ya pressé te, botika vie ya pressé, eya mabe makasi. Ba DJ, botika vie ya pressé yango. Bango misato baza na se ya mabele wana, ezali vie na bango moko ya pressé. Moto atinda ye bango te, bango moko tema bazanga ye mosala, bakomi na bango kaka kolala, kovandavanda na banini, basala kope oyo esimba te, basala boye esimba te, ata sali baki na bango na bapopular wana esimba te, mbongo emonana te, to ba yango etinda ye bango mpe. En plus, chose grave, namonaki deya butu akomaka mwa kokota makambo ya bisexuel. Ah? Oui, nape natunaka ye, nabi ezala soki na nani yango wana oyo abetela ye nga lisolo, nabosani lisolo yango. Apres natuni, atuni nga okaya soki neti nga, soki okangi nga ke na obima na papa otima boye, oloba ninga bi e na oboyo makasi, na oboyo mpenza. Ya bi oboyanga ndeni? So eza kopa mbongo, nga bi eza kopa mbongo te wana, seke eza makambo mosusu. Nga mobali nanga akozala abima na mibali te, esimba te. Oh, lisolo balobaka ba DJ bakoma kopesa nsima. Oui. Ezalaka ya solo? Abetanga, akretianga yango eloko oyo akretiango mpe nazala nga moto, tozala na Bela Tiondo na kati ya ndako, tomela, obeta yango. Soki nazala nga mo, peut-être ndenge eza lokuta, mais tozala deux personnes. Non, yo ozoconfirme ke ba DJ ya Lwanda Nazoconfirme yango. bakoma kopesa na Bakoma bango? kopesa nsima, bakoma kopesa po papa ngo kaka mpo nayebi na ngai ye te, eh? Bapapa ngo oyo ye abetaka, abetaka masolo, bakombo mpe nabosana bosana. Donc DJ Buto asala yango mpe? Wana sikoyo nde na confirme yango te, na confirme yango te, mais Tellement abetela yo nde masolo. Akotuna ngai yango ke soki ngai oyoki ke ngai na obima na papa ete moko boye. Osala nini? Ngai nayebisi ye nakoboyo makasi. Aseki, ayebisi ngai bi oboya ngai ndeni so eza kopa mbongo. Ngai bi okopa mbongo na ndeni? Ngai mobali nanga kobima na mobali mosusu te. Esimba ndeni? Seke ngai no tokomi basi basi. Seke eza bongo. Namonaki yango mwa troll. Tozongi na lisolo yango. Tozonga ntango bokomi na ndako. Ntango afungola porte, afungola afungola porte, nga mpe nakoti. Okoti mpo ozwa 1000 dollars oyo ezalaki nango ya DJ Bouton te nde bato balobaki. Condo. Eza mbongo na moto ayaki kotikela ngango dimanche, ezalaki père petit mona. Ye moto ayaki kotikela mbongo wana, mwasi ya kayo, mama mwana ya kayo, ye moto ayaki kotikela mbongo wana, autaki nango lufu, eyaki mpona sombela bela biloko ntango nakoteka biloko na ngai, namemele biloko wana. Mais tellement nayaki Luanda buto, moto abengisi nga pressé pressé mpona yobwakile bamaki yango wana. Nayaki mpo nakomaki mpena mal à l'aise na lufu, nazalaki so à l'aise te, esprit na ngai echangeaki, nakomaki sunga te. Bato nyonso banda kocomprendre te, oza à l'aise te boye ndenge nini? Tant tokoti na ndako, eloko ya liboso na wele, nakoti na chambre mpo nazwa mbongo place ezalaki, napesa mama lupango. Nafungoli fenêtre wana, ye buto akanga porte, azwi fungo, atie na poche. Ntango nabengi mama lupango, aye na fenêtre, napesi ye mbongo. Ntango napesi ye mbongo, nayesi eza 1000 dollar na 45 000 kwanza. Ozwi mbongo yango, opesi mama lupango. Lupango butu aya teyemi na nsima na nga, bandi otuna nga e yo opesa mbongo ya bato, confiance na ngai eza esu te. Ekaya akokamwa nga bi yo olobi okata yango ntina place okata mbongo ya bato, so okati yango nga mpe biloko na nga kuna baosani baokanga to bangami na odépenser mbongo eza yo te. Yo ata okati yango lelo, obimisa, okoka ozwa mbongo te, osala nini? Okokisa 1000 dollar opesanga mpona azongisela mokona. Naboyaki, nazwi mbongo, napesi. Ntango naobima na salon, nakuti akangi porte na ndi. Osengi apesanga fungola, nakende nanga, aboyi pa, akangi nga kati, akangi nga na kingo. Mbamoko akangi yo kati? Po libanda da tobandaki kobunda, tobandaki da kobunda, bitumba esila. Nde bomesana na bino. Bato sikoyo bapekisaki te mpo bamonaki ke daya tomesana. Couple bitumba. Babi ah, couple eza bitumba na ngai moko, nakoma koyoka soni, na préféra tolongwa na lupango wana mpona bitumba eleki mingi, bitumba elekaki trop. So abeti yo kaka boye, fo makili etanga na kati ya ndako wana. Bamurs tema ya chambre ezalaki mur ya pembe. Ndako na ngai mobimba ezalaki ya makila na ngai, ntina mur, ntina na ebandela chambre, na porte ya chambre, makila na ngai ezalaka wana ebele, makila kala ekangama déjà. Ntango akangi nga, akangi nga na kingo, akangi nga, fini nga makasi. Ah, nga nasali effort, naokoka te, ti naye osala effort ere moko, atiki nga, ake kozwa, azwa ceinture mpo abeta nga. Nakimi kota kiti, ye azwi bouteille ya champagne, abambi ngango na kingo, abambi nga mpenza bouteille ya champagne na kingo. Oh, lisolo ya bouteille, mais makambo comme yo ozobetaka bacontre ndenge nini? Babi bouteille ya champagne, bouteille kuza champagne te, bouteille ya marula. Yo moto obeta ye bouteille ya marula. Baloba champagne yango kutu ezalaki jour wana tokutani nango dimanche, ezali na mwa mobali moko basombeli nga deux seaux ya champagne na Temba. Première fois naki Temba ezalaki jour wana. Obanda butu akoma koke kuna, ye moto asombelanga bouteille ya champagne, asombelanga babouteille ya champagne, asombela deux seaux. Ah. Oui, bouteille ya champagne wana, bachampagne ezalaki wana ebele, ezalaki so ba six champagne boye. Azwi bouteille moko ya champagne, abambi ngo na kingo. Ntango abambi nga, ozoka ye te? Te, nazoka ye te. Ntango abambi nga, ekwei na kiti, na kiti, alandi mpo abeta nga ceinture, nakangi ceinture, apa akangi so na kingo, kingo na nga. Bato baa na bafoto wana, ezalaki kaka basiki nde bamoni. La police. La police oyo bamoni nga na président liki jour ayaki, deuxième jour nango, soki troisième jour ayaka na commando, amoni nga nde nazalaki mbelo na ngai ezalaki ovimba, elongi na ngai ovimba awa nyonso, bapota na kingo, nazali mpenza na ambiance ya liwa ko, ambiance mpenza ya liwa. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Porte ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.